Simba sikoyo. Nyama na mutu mekwana, nyama na mutu mekwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très heureux de savoir que vous êtes nombreux à suivre cette émission Tolobela Nyonso avec Nadia GB. Mesdames et messieurs, bonjour partout dans le monde où vous allez suivre cette émission. Beauté bonjour à tous les fidèles abonnés des Congo Winner TV. S'il vous plaît, continuez de vous abonner massivement sur Congo Winner TV. Vous ne serez jamais déçus. Beauté bonjour à tous ceux qui me connaissent. Beauté bonjour à la Cléopâtre Sarah, excusez-moi, Sarah Kabundi. Mbote bonjour à toi, madame. Mbote bonjour à tous les enfants à la maison. Hein. Le Mbala, vous êtes tellement nombreux. Na, Tata Nadia GB vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Alors, l'actualité nous oblige. Vous savez que Congo Winner TV, c'est une chaîne d'actualité et nous voulons un peu à analyser sur quelque chose qui fait de bruit sur les réseaux sociaux. C'est vrai, depuis que Wenge Musique à 4x4 ba livre qui concerne bango, ba actualité nyonso ekomi ko tourner tout autour ya Wenge Musique. Pourquoi je cherchais mon invité pour tout un peu quoi analyser, c'est un confrère journaliste, je lui ai cherché parce qu'il maîtrise bien cette actualité. Avec Bob, on va essayer un peu d'en parler sur le propos tenu par JB Mpiana, le souverain premier, et c'est qui s'est tenu aussi par Fally Ipupa. Moi, je pense que on est surtout des artistes et musiciens en Burkina Faso, ça la fierté et à Congo partout dans le monde. Alors, je suis passée dans notre plateau. Je suis avec Bob, avec lui. Tous les mecs un solo, il y a musique. Bob, bonjour. Bonjour Nadia. Ça va? Ouais, ça va tellement, tellement kitoko que je suis là avec toi aujourd'hui. Hein. Avec la grâce de Dieu. Et je m'en vais aussi demander à tous nos abonnés qui nous suivent, bah, continuer encore de s'abonner, bah, s'abonner encore parce que c'est notre devoir de les informer de Congo Winner TV. Beau s'abonner, il y a de bien et donc il y a à manger et à boire ici, donc c'est un peu ça. Voilà, il y a à manger et à boire. Vous savez que ceux qui ont bengi moto na plateau nanga, c'est que moto na za na bagage, a zappé na matière. Donc Bob Lelo aza na matière, tobeta nanu lisolo yango, il y a musique, oezolika. Qu'est-ce qui se passe entre JB Mpiana et Fally Ipupa? Ouais, merci beaucoup parce que il y a cette actualité, ce qui fait débat sur Internet. Batna batu baolo bango selon ndenge baokanisa. Totaki yoka ba propos o le souverain premier qu'on respecte beaucoup, Mukulu JB Mpiana, papa chéri. Ba propos atenaki, les gens ont mal compris ça. Dirais-je que bato belé qui ba comprenaki yango bien te, parce que quand les gens disent que Fally Ipupa a tenir ba propos mob contre Wenge, a manqué Wenge respect, on ne sait pas ce qui alobaki yango pa nani, parce que Wenge abeti stade de martyr et le remords to s'attendaki nango te, mais ça s'est fait après 25 ans. Batonisi martyr, oui, on applaudit. Et de l'autre côté, Fally Ipupa aussi, dorénavant tobosana te, ye nde apesaki date moto ya liboso avant concert le 30 juin. Makambo ezoyindisa, makambo nde yango wana. Non, moi je suis pas, tosalaka débat te po oyebi eloko te. Sala débat oyebi. Avant le 30 juin, concert oyo, concert du siècle pour Wenge, parce que moto mosusu pa robima héritier peut-être akoki osigner stade de martyr, aobenga yango concert du siècle. Kofi pe akoki oya alobaki abeta stade de martyr, aobenga yango concert du siècle, concert du siècle s'il vous plaît. Fallait aussi y pas obenga yango concert du siècle parce que Non mais ya Wenge, permets-moi de te ravir la parole, excusez-moi Bob. Ya Wenge ezobenga mabongo parce que oza sans doute ya koyeba nga na ke Wenge bakabwanaki, ezalaki eloko moko bato bakufa, bato babunda, bato baswana, mais tango basangani yango babengi yango moko mpo ezalaki eloko moko inacceptable, hein. Esalama te, bato ebele, même vrai ne vie na biso André Kimbuta alukaka à l'époque asangisa bango, mais esimbaka te, bato baboyaka yango. Mais on dirait bato balobi ke Fally adiembeli kaka na nsima projet ya Amadou Diaby mpo ye pasala concert wana. Non, je dirais pas que, hein, bo excuse nga, donc le propos ezo engagé ke nga mpe na ba analyse mpe na ba recherche, parce que tozongi nanu année passée, Fally anga beta stade des martyrs, esimbaka te. Esimbaka te. Wana Là, kutu, c'est vrai. wana kutu ata nanu makambo te ya Wenge ke bakutani, basololi makambo ya concert na bango. Et Fally avait repoussé na Olympia, na Bercy. Abaki abeta Stade des Martyrs. Donc eyekoma na temps ke abimisi calendrier na ye ya 2022, Stade des Martyrs ezalaki na kati. Donc c'était na octobre, toujours na octobre, le 29 octobre déjà alobaki yango. E Wenge abeti le 30 juin. Nga na olinga te ke guerre wana ekota entre Fally et Wenge, parce que Mais yo ozolinga te, mais eza déjà, hein? Eza déjà, parce que les gens qui cherchent ça, parce que namoni tonton Promo, ye nde abimisi propos wana ke Fally atindaki message moko indirectement. Approuvé biso soki Fally atindaki yango pa nani, abimisa bavoice, parce que oui, parce que Fally aussi, donc na respect azala nango mpona JB, tomona yango na bavideo, tomona yango place akokumisa JB, place akokumisa Wera, place akokumisa le Wenge mobimba, parce que alobaki ye envie ne ezalaki mpo abeta na Wenge. Ta bayesaki yo Fally ke Fally envie ya Wenge, envie ya Wenge ndeni, parce que azalaki na envie abeta na Wenge. Donc il a le respect et JB na bango tout. Nde bato, papa Promo alobi, tonton Promo alobi ke Fally atindi message moko indirectement ke bavieux wana déjà bakola kala, basila na bango, abeta Stade des Martyrs koleka bango. Je ne pense pas ke Fally aloba bongo. Mpe alobaki yango mpa nani? Soki c'est vrai, approuve biso, parce que biso na internet ekomaka soki motu moko abimisi kaka eloko mo boye, aforme eloko na ye, donc aforme matière na ye, aye nango na internet mpo abetisa bato mitu. Fally aza na batournée na ye, ana préparation ya album na ye ya rumba oyo ezobima. Donc azoprépare Stade des Martyrs na ye, parce que alobaki abeti deya nyonso sur le plan concert, déjà abeti nyonso. Donc eloko etikali na carrière na ye, il faut abeta Stade des Martyrs. Donc ya mabe alobi yango eza pi? Est ce que soki alobi bongo, eza ke amanke bato respect? C'est un peu ça. Bango nyonso baza bamusicien ya mboka na biso, que ça soit Fally, que ça soit le Wenge, bazosaka fierté ya Congo. Mais moi, j'ai suivi quelque part ça, nga nayoki yango pa bato te, mais moi, j'ai suivi na internet JB Mpiana en train de dire que Dadju, en train de féliciter Dadju, en train de féliciter Maître Gims, que basalaka misala ya bien, bango batrichaka pe te na bavie na bango. Voyez, JB alobi biloko ya bongo, mais nayoki baconfrère moko journaliste bafandeli yango analyse pour dire que JB azoloba mpo na Fally. Mais nga moko mpe toke journaliste, natali yango vraiment na e ya suka, mais na comprendre que JB akoti na je wana. Yo moni yango te? Nadia, ata omoi internet oyo ebomisa biso. Quand on dit JB, mais soki eza bongo ke akumisi Maître Gims na Dadju, mais Maître Gims na Dadju, tomona bango na Kinshasa chez Fally, place Maître Gims afélicité Fally, abiso notre grand frère, tolanda lokolo na ye. Dadju kutu na parlons pas, abengai la légende vivante. Légende vivante. Balégende ya Congo ah, baza combien oyo ye nano abenga te? Babenga yango Fally. Ah, ben oui, hein. Bataiki babenga yango Fally ke aza légende. Kasi les gens comprennent que Fally aza nsima bavieux na bango, vous comprenez? Succès oyo Fally ya nango, on doit pas le nier. So tobandi kocompter trois musiciens sikoyo bana succès na Congo, na bajeune, tolongolaka ba JB, bawera, parce que bango baya balégende. Tolingaka soki kosala badébat te na bakombo na bango, deya baprouva deya nyonso. Ils ont fait tout, quatre fois Stade des Martyrs, boye boye, abeti Olympia, abeti Zénith, double Bercy. Donc ils ont déjà fait tout. Kasi na bakitani na bango, baFally baza, baFerre baza, bawata baza kita, malgré que ve kuna asitaki ke makambo ya ba 5e génération, ah, bango basukaki na génération na bango. Donc ya sukaki wana. Donc il y a une génération eza na se wana oyo on doit prouver, oyo tomona baFally, baFerre, bawata. Mais Dadju ana barespect ebele mpona Fally. Na auti obeta Bercy awa, Fally n'était pas là, mais na concert agangi Fally Ipupa, mais tout le monde a crié. Bato oza na K54, babasketteur ya ri na France, Dadju apele Fally. Baza wapi? Basiko wapi? Bakota na internet, batala na K54 si Fally n'était pas là. To totala na nominé ya Balmain awa, compétition ya Balmain, Fally était là. Ata so balobaki o Fally adiembelaki actualité, baneymar bazalaki wana, banani bazalaki wana, Fally akendaki, babengaki ete non, Fally était invité. Batuna bango, bato oyo baomona baloba na Afandaki pembeni ya baartiste minene ya mboka, ya monde entier, ya Congo te. Bango bato oyo bazolobaki o Fally akenda odiembela, moi, je suis pas ici pour Fally. Kardashian. Oui, je suis pas pour Fally. Batala baimage, batala baimage oyo batalaki mpo balobaki d'autres choses. Esalaka nga mpasi et ça m'énerve. Moi, je suis partout. So olobeli mabe mpo na Wata, namoni yango ke c'est normal, nakorecadre yo. So olobi mpo na Ferre mabe, mpo na Ferre eza normal te, na recadre yo. Eye Fally aussi, Fally auti ozala wana, est ce que bango bamoni place Didi Stone azalaki? Tomonaki na bafoto, mais vidéo place Didi Stone azalaki, est ce bango bamoni yango? Non, tomoni te. Arrangé, ezalaki baarrangé. Kim Kardashian avandi wana, Neymar avandi na ngambu kuna, Fally avandi. Donc bamannequin nde bao défilé. Est ce que na stade nde tomona 80 000 places? En plus, Bakardashian bazali tout le temps kotala Fally. Je sais pas si otalaki image yango bien, bazalaki tout le temps Fally, Fally. Balobaka ye wana tant Fally akiti, mais tout le monde a vu les images, bato tout bagangi. Mais Fally yango kasi, on ne sait pas, mais c'est normal kaka baloba nul n'est prophète chez lui, hein. Bakondima ye mpe kaka te, ata soki abeti stade des Martyrs, 80 000 places wana etondi, bato bakondima ye kaka te. Donc c'est normal. Donc le problème, c'est quoi? Est-ce que problème ezali il faut Fally atondisa kaka 80 000 places wana, ou bien Fally faut livrer les biso nde concert na stade de Martyrs? Ouais, pour nous les Congolais, les mélomanes congolais, tozela te ke Fally alivrer concert na stade de Martyrs. Mpo bauti olobaki eloko moko euti osekisanga, babi ke Fally concert moko ya Allemagne oyo eutaki orater wana, o Fally ateki 50 billets. À la personne comme Fally akende Allemagne, yango nde na Frankfurt auti obeta, botala plein, batala plein, batala baimage, auti obeta na Belgique, batala baimage. Pour nous les Congolais, tozela te ke Fally abeta concert na Martyr. Bato baozela nde atondisa nde Martyr. Mais dossier ekotondisa wana, il faut qu'on se le dise quand même, hein. To analyser un peu quelque chose. Stade de Martyr etondaki parce que il y avait cinq leaders oyo basangani, d'accord? Werrason, hein, azalaka na bafan na ye. Werrason, leader ya makasi, na bafan na ye. JB Mpiana na bafan na ye. Manda Chante na bafan na ye. Tu comprends? Adolphe azalaka mwa bafan ne ya mwa moke, mais aza quand même na bafan na ye, malgré bazalaka mwa moke. Ozo comprendre? Likolo nango, Fally Ipupa Mobutu ye moko. Est-ce que vous pouvez comparer cinq leaders, cinq prêtres ya mboka oyo ya makasi lokola bawenge na mutu moko? Est-ce qu'on peut comparer ça? Non, les gens qui comparent Fally na le clan Wenge, balimbisanga, mais c'est normal que naloba bango bamitu na bango esala bien te, parce que ata Fally ye moko so afandi, malgré que omoni mutu adépassaka baborne. Comment omoni entourage na bamessage, ata akingani alobi boye, peut-être okoki ozala bongo te, mais na pression oyo bakoki otia Fally, aza mpe mutu. JB kutu, nalanda basérie avant album ne ebima, Balle du match, nalanda live moko boye, place aofinga fan, aofinga un de ses fans, place atindeli message na groupe na ye ya WhatsApp, atindeli message, ayebisi ke ve soki wana mbongo te ya kosala album, yebisa biso bafan na biso ya poto to tosani tosangisela mbongo osala. JB, il est témoin, il est conscient ke arépondre nini atomboka. Papa chéri kile azanga mbongo osala album, atomboka. Tu vois ke aza mpe motu, baza mpe bato ke peut-être tomona oyo bauti oloba likambo ya Emelia na Fally. Mais tant Yoro auti obeta eloko, apesaki actualité moko wana, alobi ke de l'autre part toyoka Fally na Emelia babundi, Fally amanke Emelia respect. Amankaki ye na place nini? Tokokota place wana te. Mais pour Fally Ipupa, je ne penserais pas ke akotia bras de fer na Wenge. Akoki kosala yango te, parce que akumisaka Wera, akumisaka JB, akumisaka bango tout. Comment ye alobaki kaka eloko moko ke atunaka ke bor wana ya combien? 80 000 places. Ok, ça va, je vais retourner ça de Martyr. C'était normal pour lui. Pour Fally, atunaki kaka bor wana ya combien? 80 000 places. Ok, nako retourner ça de Martyr. Est ce que ase comparaki na Wenge? Même pas. Même pas. Ye azoloba yango pour sa carrière, parce que il a déjà fait tout sur le plan concert, etikali kaka abeta stade de Martyr. Oyo nde bakongo oyo balobaki il faut atondisa stade de Martyr. Yango nde balobaki akotondisa stade de Martyr. Omoni problème ezouta wapi? Stade de Martyr ya Wenge, soki vraiment Wenge barespectaki heure ya concert na bango, stade wana elingi ezala vomi. Ocomprendre? Bafan balingi bazala vomi, stade etondaki, parce que moi j'étais déjà là ba 7 heures déjà, moi et Lumumba de luxe, on était là. Donc stade ezalaki déjà, bato bakomaki fatigué, bazeli concert 15 heures, bazeli concert 17 heures, bazeli concert 18 heures, bato balembi. Ntango bamusicien bazokɔta, ezalaki na bafan mosusu babimaki déjà. Voilà pourquoi Fally alobaki ke ye akorenverser, parce qu'il va respecter l'heure. Problème eza place wana, bango barespectaki heure te, Fally akorespecte heure. Mais pourquoi bato bazolinga bacompare Fally na Wenge etu ezopesa kitoko te? Epesa kitoko te, parce que Fally, na répété yango, Fally akose compare na Wenge te, parce que de lui, Fally aza arespecta Wenge makasi, donc akose compare na Wenge te. Wenge, nalandaki mon vieux Manda Chante ye moko, il reconnaît que il y a eu des ratés na concert. Des ratés na nini? Sur le plan nano air, biso tout toyebaki que ouverture des portes à 10 h, 14 h mise en place, 15 h concert ebandi. Nayoki place ye moko alobi: "Oh, concert engai ebanda 16 h." Place mosusu baloba: "Oh, concert engai ebanda 18 h." Ti place baki na fiche bakomaki concert ebanda heure? 14 h, 15 h, 12. Yo mpe ozoloba bongo. Ntango bawera mpe baji mpe balobaki, ntango baopesa bapublicité, babaki mise en place 10 h, ouverture 14 h, concert ebandi. Donc ils n'ont pas respecté l'heure. Yango mpe bato misusu balemba neti nga. Ils n'ont même pas respecté, mais ils ont débordé. Ils ont débordé parce que bakotaki na kati ya stade 20 h, quelque chose comme ça, 21 h, presque 21 h, presque 21 h. Talaka si mwana moko boye ayoka histoire bobetele ya Wenge, yazozela, yeba biso. Il a quitté la maison à 7 h du matin. Non, mais pas 7 h. À 7 h, il y avait déjà du monde. D'autres oyo bawutaki bakingasani kuna, balongwaki ba 5 h, ba 4 h, bazalaki, bakomaki da Stade de Martyr mpo baporte mpe ezalaki ouvert. Nga nakotaki avant 10 h. Moi, j'étais là. Moi, j'étais là à 7 h du matin. Déjà, bafan bazalaki libanda, déjà ezalaki plein à craquer. À craquer. Alors que kasi mutu depuis aza soki 20 800e na rang. Likolo nango. Likolo nango 20 000 bazali déjà. Ye kasi aza 20 000, 20 millième personne. Kasi azela akota nanu na bakanda wana, bastress ke atelemi. Aya azela 12 h, so 10 h ebeta, concert ebanda. Bozoya kozelisa ti 18 h na mwana abimaki na ntongo, alie te. Ayaki mpe même pas na mbongo akosomba ata sucré na Ayaki nango te, ya yebi. Concert ekobanda nango kaka 12 h ou 14 h comme ça, ebeti 18 h, azongi ne pale. Siko bino 18 h bolali nde nayebeli jibe 18 h azali olala. Imagine toi, papa Popi ayaki na concert, c'est 30 juin. Affichaki yango mpe, alobaki ni after concert. Donc ye mpe ayebaki ke concert esila avant 19 h. Alobaki nini? Nakoya na concert, natala bave na ngai, après concert nasala nini? Nake concert na ngai mpe aza nango. Kasi bave babeti mpe 12, batali mpe tio ate bana nazelaka, il faut neti pa chéri. Fan na nga moko Constant Maesi, que je salue déjà, balobi protéger base na Turquie. Constant Maesi na DGB Tamoko. Constant Maesi ebisi nga bi GB muta tisaki dula ne bandareta eza papa chéri. La bisi ah la nene na bi te obi ke biso pena na Turquie awa bafandaki na ba héritier Poma na ba géri Twala, hein, bazalaka ebele vraiment. Bayebisi nga GB tosala analyse. Papa chéri abimaka na moi te, abimaka na butu. Vie ntsoni toyebi atambolaka tambolaka ne na moi. Yaka na shoko akipaka ane babobi boye, ye akipaka na ye moi te. Papa chéri aza kotalaka libanda moi naya te. Babi papa chéri moto abandisa ye concert. Te, même 2 mois, même 2 mois, tant balobaki ke concert yango ekobanda donc midi passé na ba, je ne penserai pas. Bamasalanga baebele ti batiaki aire wana, nayebisa nga naliaki mbongo, naliaki 100 $ na nga, topariaki, nabaki so concert wana ebandi moi, napesi bino 100. Mais y a une personne oyo apesanga 100 $ na ye, abi wi te. Molukanga to isole nga. Nick Sheita, le roi de Brésil, ye nde atindaki 100 $ na ye. Nick Sheta, balobi Trésor Bakalos ya patu ngolu section musique ekoya te. Vous êtes là, atindaki 100 $ nde nazwaki mpo na kaka nalobaki soki ebandi na moi nga bokati nga motu. Mais ebandaki na moi te, les gens n'ont pas respecté. Donc Wenge arespectaki rt, mais malgré bato obeta baconcert moko boye wana, c'était du classe, hein. Ah oui, hein, oh, bato, oui, hier bato obeta baconcert moko ya mwa bien, c'est un peu ça oyo nakoki oloba. Et moi, je félicite bana nyonso tu ya Wenge, bana ya ba leader ya Wenge, c'est-à-dire Exaucé, bana ya mwana JB, c'est Daïda et Soraya. Et donc bazalaki ebele ya toyeba ndika bana JB na bana Wera. Manda chat na yeba komba bana te avi elimisa na ndenge mabe te, tokutana na la 70 toyebisaka komba bana. Mais ils ont fait quand même de bonnes choses. Bayambaki ba papa na bango, ba invitaki ba papa na bango. En tout cas ba balambaki, ba melaki, ba binaki, c'était vraiment du wow. Exaucé, félicitations à toi. Soraya, félicitations, vous avez fait du bon travail. Tu peux quand même dire quelque chose aussi. Ouais, moi aussi, na seplaki na acte wana, c'était un concert qu'on avait voulu na Stade des Martyrs, malgré que effectif wana 80 000 tokoko maîtriser yango te, mais il y avait de l'ordre. Mais malgré que Manda Chante alobaki eloko moko boye kaka, eloko ebouleversaki bango foule, ta bamoni foule ebouleverse bango. Je ne pense pas que azoloba na JB to azoloba na Wera to azoloba ye, alobi ke tosantandaki te na foule ya bongo. Donc yango nde epesaki bango vertige. Donc je ne sais pas. Esalaki kaka mpasi ya koloba babiloko ya bongo, mais je félicite à nos enfants, nos petites sœurs, Exaucé, Soraya, bango tout et les autres, parce que bakombo, je peux pas maîtriser bakombo ya bango tout. Oh, bana Manda Chante bazalaki, bana ya Adolphe bazalaki et bana ya ingénieur Selebu bazalaki. Bana ya bapapa oyo baa na bana, kasi oyo ya otanga papa moko wana. Mwana nyonso bazala na bana, babotabota te. Ah. Mpo oya confirmer eloko oyebi te, oyo bana bayaki, bana banani? Ce qui est sûr, moi je connais que Manda Chante a des enfants. Werrason a également des enfants. JB Mpiana également. Naloba bien, confirmer eloko. Nani aza mwana te? Nga nayebi, nga nalobi ka yo ozoconfirme que les enfants. Bob, nalobi, hein? Tu as dit quelque chose, otiki ngai, etiki ngai. Olobi na confirme eloko nayebi te. Moko na kati na bango aza na bana te. Toyebi te, peut-être bana misusu bayaki na bango te, on ne sait pas. Nga na confirme na nga te. Non. Baparent oyo bana bango bayaki na concert, pour ne pas entrer na Oyo bazalaka na bana, parce que bango nyonso baa na bana, po bana oyo bayaki wana bazalaki bana biologique. Eloko tolobi oyo, baoluka yango, bacréela yango mwa polémique moko boke kingani beme alobaki ke. Te, mais yo moto olobi te, yo olobi ke nde baza wana na clan Wenge, mosusu babota te, baza na bana te. Moi, j'ai pas dit ça. Nga nalobi ke, en quelque sorte. Nga nalobi ke, En quelque sorte. En quelque sorte, nga nalobi boye, question oyo otuni nga, nabi ke koconfirme te ya koloba ke bana tu bazalaki. Peut-être misusu kuna nani babota te, bato bazalaki kuna, peut-être moto abeta guitare. Papa, wana nyonso to baa au-delà de 50 ans, bango nyonso to abota te, ndenge nini? Anga kutu nauti okufisa kokobar na biso, oyebi, aki na mwana te. Ti akufi bongo na 82, azalaki na mwana te. Ebongo aza koko na bino sur base de quoi? Kasi leki ya mama te, leki ya mama tobenge nani? Koko te. C'est un peu ça. Donc félicitations à nos enfants oyo bayaki, merci. Botika na mpe baguerre na bino ya bapapa ezala bana te, parce que bapapa wana bomonana neti elie JB, elie Wera, ata so omoni bango babunda ndeni, oyebi ya Nati azwaki 12. Mais oui, yo yokaki te, babengaki na conseil. Ya journée. Conseil le 30 juin. Na abenganaki. JB. Pwani? Mais ye azala moto afali, toyebi te. Non, mais c'est un journaliste. Et propos ebimaki bongo, propos ebimaki bongo, Nati adi ke babengani ye mpo aza journaliste afali par JB. Nabi, hein? Entre nous, il faut qu'on se le dise quand même. Hein? JB Mpiana, papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans Coco. Azalaki jour wana 11. Siko akiti na podium, ake ebengana Nati Lokolo, mpo Nati Lokolo aza journaliste lokola nga na yo. Donc bayaki na bacameraman na bango, ndenge mpe nasimbaki Lumumba ya liboko boye, cameraman na nga Lumumba simbanga na liboko, yaka tokende biso ya Patrice, tofetaki mpe feti ne. Olongolaki ye na échangeur, okende na martyr. Ye azalaki bongo jour yango, asalaki nga honneur tellement jour yango, alobi alongwa nano ata na Limete, ya na Martyr Lumumba. Mais nde toyokelaki Nati Lokolo se dit mpe nayokaki yango mpe na équipe ya Wenge mpe ezalaki mpe, donc c'était du réel, donc ezalaki vrai. Mais eloko wana mpe esalaki mwa faux, mwa vrai, mwa faux. Pourquoi JB abengaka Nati Lokolo? Est na problème na Fali? Eloko wana esalemaki bongo. Donc aya chez Wera, Wera mpe afini, Wera akotelaka JB. Wera akiti kaka, ayebisi kaka ke ah, te mwa mai. Okuti nga na lamu mutu moko boye, mikolo okomi na yo pianga kanda, yo okotela na. Nakotela yo ti biso tebi. Nanga koma wana obengaka ngai. Nadia GB la brésilienne, donc nakotela na ngai yo kaka, nakotela yo kaka. Mais le choix est clair entre un frère et un ami, le choix est clair. Yango ata so bomoni JB babunda na Wera na kuzu, babeta mwa baboki, bazalaki wana, baamela yenge ya aomela, tala cigare molai, afule ya mapataka, mapaster amilinga ya Noel, tika okolangwa. Bayaki nana, JB afandaki wana, baki bango tout baomela. Et alors barando yango, bolanda bango te. Donc ils ont créé leur histoire, ils ont formé leur histoire. Donc oyo baloba singa famille ekatana, ata omona, ata soki ozala ndeko no mo azala ndoki, ata soki ye nde bayebi soki alia bana na yo, alia bana na yo, jour bayebi soki alia bana, okoyina ye. Moment jour ya akufa, omoni okosepela no ndoki. Oyebisaka bato ndeko na biso mwa ndoki akufi. Mais heure moko ntango ofanda wana, okoraisonne: ah, tobanda olia ne babadi na ntongo, toraisonne, c'est humain, c'est humain. Te, nga na raisonne te. C'est humain, eza makila. Le sang qui coule dans toi, yango mpe yokule pana. Te, ya ndoki azala su ndeko no te. Te, omoi ntango bakoyebi soki azalaki ndoki, ayaki na kimokolo te, yo koraisonne ke ah. George ntango azalaki moke boye, donc apesanga kindoki na mwana to nini. Donc c'est un peu ça. Tolanda babiloko wana te ezolobama na internet. Tonton Promo, toyebi ka na yo, tika kotisa, tika opelisa moto wana ya JB, quel que soit bapropos JB alobaki, parce que mpe ye mpe aza mutu mokolo ya mutu. Peut-être question ya Noli et remonté nga namoni Eric Kaya, mon frère qui est là, que je lui salue, na émission na ye Manda Chante, atelemaki na baquestion ya bando tune. Manda Chante en pleine émission atelemi na ye, basali kaka soki 17 basala eloko wana trop. Donc face ressaisir te. Mais eloko wana nde nga kutu alo nakomeli ye, mais na reprochaki ye na eloko wana abiki oza dia star ya monene, boyada na baconcert obeta, parce que bato balobaki yo kutu nde barepêche yo, barepêche yo, babetelo ata maboko kozwi repêchage pa bave pa baWerrason pa baJB, parce que nayoki JB alobaki eloko moko, alobi nini, abi ama idée oyo ezalaki kaka ya nini, ya Pentagone, na Pentagone, équipe oyo ezalaki kaka na Pentagone, ntina seka bango nde oyo Amadudi abi ayaki na posa ya bango. Longwada kala. Alongwaka, mais idée ezalaki, projet ezalaki kaka bango wana ya Pentagone. Donc ye barepêche kaka, asepela kutu JB babeteli ye maboko na concert. On félicite, il a une belle voix, moto akoboya ye aza te, mais tozolinga te ke babenda rando wana ya Fally na Wenge, parce que Fally akomibenda ta Fally omoi, Fally omoi ntango active eloko wana kakipaka kokolo, alobaka yango na ntina, alobaka yango na ntina. Omoi kaka nde azoprépare eloko ya Martyr oyo. Tozonga na 2020, tozonga Arena, Fally akobeta te. Bato misusu batia bamapangu, batia akobeta te, akobeta te. Biso soki na bakombata ngai Boketshu afinga ngai mama, bamama nde bamona mpasi. Oh, ni mama, ni mama ya mama, ya mama na biso moko. Ozorappeler ngai, namona yango te, ozorappeler ngai yango kaka. Oh, est ntango ya mama ngai namona yango, mais ozorappeler ngai kaka. Tala nani, tala nani, mais bamona le 28 février, eza solo, le 28 février wana 2020. Il a frappé fort. Il a frappé. Oyo baloba, imagine toi, ekobeta te, abeti, etondaki te. Mais quand oui, bacongolais toka bizarre, hein? Tochange baversion. Goluka kaka place. Tozonga na Wenge. Bacongolais bachange baversion. Guerre eza na mboka, concert ekobetama te. Guerre eza na mboka, concert ebeti, bato bakoya te. Concert ebeti, concert ebeti, etondi nango te. Congolais change version po. Nayebi te défaut ya mutu oyo esobe. Jour wana émission tosalaki na ye, alobi nini? Baboti mwana, mais balukela mwana défaut. Ah, mwana abotami na ye, mais ah, azwi dikosi ya tata na ye moko, mais bozolukelaka défaut. Eza lokwa biso bacongolais tozalaka. Attendons kaka date ya Fally. Artiste mosusu, nga kutu na kolinga bawata mpe basinye kaka bamartyr, motu tu asinye kaka Martyr mpo babisala nini. Tomona Kofi oyo nani atondisa Stade de Martyr. Nga namoni baimage mageke batana, tozalaki te, peut-être tozalaki bana mike, tozalaki na chance te ya oke Stade de Martyr, ya koketa ya baconcert wana. Po qui va te permettre? Papa Jimmy ake permettre oke concert na temps wana? Ah papa, babeto chargeur ya munduki na mutu ka, donc esimba te. Donc tozwa chance wana te. BaJB, baKofi, bango tout, ils ont fait leur histoire. Oyo tomonaka ezaka barediffusion. Merci beaucoup, mon ami. Alors, Tokomi vraiment na suka. Je ne sais pas si tu as quelque chose à ajouter et puis quelques dédicaces pour Tokomi vraiment na suka. Ouais, quelque chose à ajouter, ezaka que tocréaka actualité ya vrai. Parce que au moins internet, oh, ebele bachaîne ebele eza baofinga bango, nga tozalaka trop na bango, bafinga bango. Tala neti bor mona otoki otala wana oyo bacréele bina file wana. Moi, je vois ça, c'est du mensonge. Donc totika kocréer baactualité mo oyo bango mo babenga yango bamatière. Bocréer ka matière mo bopo epesa bino bambongo wana mpe tomonaka bino bokenda ni bapoto ni banini, bokenda soki okeka mwa Dubai ya mwa une semaine, ozongi. Dubai babengisaka bango, bakenda na bambongo na bango te, t'inquiète. Ah, wana bavérité, hein? Eh. Merci, toyebi da bavérité na bino. Donc ya mibali na bango, ya mibali babengaka bango, ya basi, basi na bango, ya basi babengaka bango. Yake na mama, merci beaucoup. Toyokaka bavérité ka nde ezobima. Bolengisa biso na eloko te, bocréer actualité eza vrai. Oyo toyebi ke Fally, Wenge ebeti Martyr, etondisi, etondisi te, oyo esali boye, esali boye, esali boye. Donc tozala bongo te, tocréer baactualité moko ya buzoba te. Merci beaucoup. Je m'en vais directement saluer Jika Nana, prêtre kaka moko wester kaka nde elelaka Jika Nana. Je m'en vais saluer Nick Sheta. Section musique ndule toujours, boza tellement ebele, hein? Trésor Bakala, ya Pati Ngolu, Maître Merlin, toute l'équipe, boza tellement ebele, je vous salue, hein? Botekaka biso, biso mpe totekaka bino. Donc ndeka nde oyebisaki nga ni cachette. Donc merci beaucoup na batutu Morena Perpeti, Godson Almeida na Luanda, babase na nga tu ya Luanda, Jean-Jacques Bazola, le nécessaire, les boss Nikon Kai, hein, le formateur de boss Nikon Kai, merci beaucoup. Yagigi Bokole, baza tellement ebele, hein, pour ne pas citer tout le monde, bakombo misusu échappé nga. Merci beaucoup Nadia, c'est un grand plaisir de me recevoir dans ton émission. Ya kosala analyse oyo nga nalobaka eloko moko: tout coup sont permis sauf mafinga. Nafingi nanga mutu te, nalobi ka dire. So omoni eloko esimbi te, okomi yango kaka na bacommentaire wana. Mbala nsima tokobongisa. Si c'est olobi to active, tokoactive. So olobi to désactive, tokodésactive. C'est juste une analyse, je suis libre ya koloba. Merci beaucoup. Merci beaucoup mon ami. Alors tokomi vraiment na suka analyse na biso, ezalaki vraiment kitoko makasi, hein. Vous avez écouté, Bob a très bien parlé et j'ai apprécié sa façon de parler. Analyse na ye eleki vraiment kitoko makasi. Nga moko tuna fan déjà ya master nga, il parle tellement bien. Donc si je peux ajouter quelque chose, totika biloko mosusu, babiloko mosusu ezala kitoko te. Que ça soit Fally Ipupa, que ça soit les clans Wenge, que ça soit les autres, ce sont des artistes ya mboka na biso. Biso faut topusa bango liboso, bakende musika. Le mal avec nous au Congo, nous avons l'habitude ya kosimba bato na bilamba mpo ozongisa bango na nsima. Ole osimba moninga na mokongo, otindika ekende liboso, mais biso tosimbaka na elamba mpo pousser ye en arrière. C'est pas intéressant. Je félicite le Exaucé Gladi, basali misala kitoko. Et soki tokolanda vraiment exemple wana, bana ebele ya baartiste, soki bakolanda exemple wana, ezala bien makasi, parce que JB na Wera bakabwana na mosala, mais bana na bango batikala bamaster, bakutanaka, tomonaka bango na bavideo na ba Instagram na bango nde basalaka bavideo. C'est vraiment quelque chose de très important. Et là je dis merci beaucoup na bato nyonso bosoutenaka ngai, hein. Mon papa le colonel Gwabindi, je t'aime beaucoup papa, que Dieu te garde, que Dieu te guérisse papa. J'ai envie de te voir en vie, moi là, j'ai envie de te voir en vie papa. Sois guéri s'il te plaît papa, je t'aime beaucoup. Mbote na bato nyonso balingaka nga. Soki vraiment bosepelaki na image oyo, toloba merci na Adida Lumumba aza derrière na caméra et na bamontage ya kitoko makasi boye. Je dis merci à maman Sarah Kabunji pour la confiance ozo continuer kosala Nadia GB et merci à Alice Gwabidi de père et de mère, Constant Mayasi, Hervé Luzolo, ba gros bisous à toi. Nadia GB t'aime beaucoup. Gamons balobi caméraman à swag yoka Lox Gamons, Gamons, je t'aime beaucoup mon frère. Je salue mes deux bébés d'amour, Samantha et Doxy, maman vous aime beaucoup beaucoup beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Moi Nadia GB, la femme selon Jésus-Christ, je vous dis au revoir. Humiliations que j'ai tolérées, cela n'a pas suffi. Papa. Simba sikoyo. Nyama na mutu mekwana, nyama na mutu mekwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.